Amen, amen. Na pambola mi makasi na libaku malamu mosali na Nzambe. Papa André Kosalanga koleka liboso na libota na Nzambe. Na za vraiment reconnaissant makasi na pesi mbote mingi na Papa André pe ba merci mingi na ngolu oyo na zui koleka pepe na Nzambe ba découvrir nga partout na monde entier. Eza eloko mukete. Amen. Vraiment Nzambe azwa lokumu apesi mbote bandeko nyonso baza kolanda de partout napesi mbote na papa na nga molimo à partir d'Autriche Pasteur Gomez Nzambe apambola libota mobimba bana na Nzambe na Autriche. Éternel Père, nous te disons merci pour cette grâce. Nzambe totiki ngonga o na maboko na yo tika nyonso tokoloba ezala kaka pona lokumu na yo Nzambe du début à la fin soit notre partage. Père, nous ramenons tout esprit captif à l'obéissance à ta parole. Tout ce qui n'est pas de Dieu et la mosika na kombo na Yesu Masia, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Voilà, tout ça pour partager sur thème Mounene O Nzambe à cœur. Tout ça kolobela sur l'idolâtrie dans le christianisme. L'idolâtrie dans le christianisme. Dans l'émission Sala sur la vie d'un pèlerin. La vie d'un pèlerin est allé thème comme on a préféré dans l'émission la révélation au Nzambe à Pessingaï, tout en reconnaissant que les chrétiennes qu'on pousse à liboso dans Nzambe, qu'on la vie chrétienne, ils allaient voyage mounene, toujours reconnaître que bana Nzambe ba chrétien nyonso tozali ba étranger na se na moi. Voilà comme émission oyo eza intitulé comme la vie d'un pèlerin. La vie d'un pèlerin oyo eza tiré dans le livre Hébreux chapitre 11 verset 13 à 16 pe toza na livre 1 Pierre chapitre 2 verset 11. Voilà tozomona liloba na Nzambe ezotalisa biso ke tozali ba étranger na se na moi. Mais mingi souvent tozo vivre na se na moi, c'est comme si awa na mabele ezali destination na biso finale. Destination na biso finale ezali oyo toza na se na moi te, oyo tozo vivre te, mais ezali na lola. Alléluia. Bolimisi bandeko le temps ko bongisa caméra na biso. Voilà, à l'aise, na kolesa pepe na Nzambe, iloba na Nzambe. Voilà. Tout ça dans le livre à Luc. Luc chapitre 17 verset 26. Luc 17 26 natangi na kombo na Yesu Masia. Toujours parler sur l'idolâtrie dans le christianisme. Idolâtrie eza kaka kogumba mela ki côté, idolâtrie eza kaka ndenge toyebi, idolâtrie oyo tolobaka te, mais eloko nyonso oyo ezozwa esika na Nzambe, eloko nyonso to mutu nyonso oyo azozwa esika na Nzambe ekomaka idole ya mutu wana. Tozomona kati na liloba Nzambe na livre ya Luc chapitre 17 nazotanga à partir ya verset 26. La Bible dit, ce qui arriva au temps de Noé arrivera de même au jour des fils de l'homme. Les hommes mangeaient, buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Le déluge vint et les fit tous périr. Alléluia. Tozomona na sena moi eloko asika ezalite na tango na Noé nazolinga bana na Nzambe to pointe ba verbe o ezali conjugué awa ezali biloko o vivre leo na sena moi. Bible le dit, les hommes se mariaient, ce qui n'est pas aussi mauvais. Ils mangeaient, ils mariaient, ils buvaient, ils achetaient, ils vendaient
il plantait, il baptisait. Pendant que Noé abandait côté liloba na Nzambe, pendant que Noé abandait kobenda liloba na Nzambe pembeni ya peuple na Nzambe, mais pas na Nzambe bazalaki kolia, bazalaki komela, bazalaki ko se divertir, bazalaki na kati ya distraction. Jusqu'à ce que kanda na Nzambe ekomaki ke aboma mokili. Alléluia. Tozo vivre soki na Nzambe toyaka na ndako na Nzambe, soki toyaka église toyaka te mpona kozwa biloko na mokili. Objectif ya église, objectif ya christianisme ezali libala te, ezali kolia te, ezali komela te, ezali tonga te, ezali biloko ya mokili te, mais objectif na biso toyelaka église ezali mpo tozala préparé mpona enlèvement. Alléluia. Libota na Nzambe toyela ndako na Nzambe mpona kozala préparé mpona enlèvement. Sikoyo si souvent tomona na kati na Nzambe yango omona Bible ezobana épisode ke libota na Nzambe babande komela, babande kosakana, baza kose divertir si ememi bango na idolâtrie. Pendant que Nzambe a dit Moïse amata na montagne, Moïse amati na montagne, libota na Nzambe bamoni ke Moïse azowumela. Pendant que Moïse tardait, libota na Nzambe bazela ki susute, Bible lobi ke batelemisi vodor. Batelemisi vodor, babandi miziki, babandi koyemba, babandi kosepela, babandi kose divertir. Divertissement na ememi la musika la zance na Nzambe ekotisi bango na kati ya idolâtrie, ekotisi bango bate de lever vodor. Pourquoi? Parce que peuple na Nzambe bazala na patience te. Libota na Nzambe bazala na patience te parce que Moïse amataki asolola na Nzambe, Moïse amataki aluka elongi na Nzambe, Moïse awumeli la montagne, bana na Nzambe na te, babi biso toyebi te, eloko nini oyo ekomeli Moïse, esengeli biso tosalela Nzambe oyo biso toomona. Tosalela Nzambe oyo toomona parce que Moïse eloko ekomeli biso toyebi te. Totola besoin tosalela Nzambe oyo biso toomona, batie a pression afin que bazui ba or nyonso bazala nango, biloko ya matoi nyonso bazala nango, bazui a fondre pour lever bodo babanda kosalela comme Nzambe na bango. Nzambe biso tosalela tozomona ete, Nzambe biso tosalela aza invisible mais azali Nzambe o aza ko exister. Eloko nyonso o biso toluka to gumbamela, eloko nyonso o biso toluka to kumisa o elabdi et comme idolâtrie. N'est que idolâtrie ezaka ke côté, idolâtrie est eloko nyonso oyo ezwa esika na Nzambe. Eloko nyonso oyo ezwi place na Nzambe, eloko nyonso oyo ezwi première place na liloba na Nzambe ekomi idole ya mutu. Idole na yo ekozala mpe mobali na yo, idole na yo ekoki mpe kozala mwasi na yo, idole na yo ekoki mpe kozala mosala na yo, idole na yo ekoki mpe kozala ndako na yo, idole na yo ekoki kozala construction oyo ozotonga, idole na yo ekoki kozala bafeti, idole na yo mpe ekoki kozala biloko ya kolia. Naseka so natali théâtre moko mona ndeko na biso oyo alingi kolia mingi, nasekisa bandeko na bi ndeko oyo biso toyeba kotanga kombo na ye, na bi ndeko oyo adoraka biloko ya kolia vraiment. Modèle alula biloko ya kolia mpo na ye biloko ya kolia eza eloko moko oyo important makasi na vie na ye. Ce qui n'est pas aussi mauvais pour l'IA, mais Moutou a commis le niveau à l'IA que biloko kolia est commis l'adoration. Donc Moutou bon pas gêné et comme moi pense parce que biloko kolia est un logo olé à tenir première place. Après il se voit n'est plus mais la nyonso yo plus mais la ngana d'accord, mais biloko kolia c'est au plus mais la biloko kolia c'est. Plus mais la nyonso mais biloko kolia c'est. Na ndenge ya théâtre et ça c'est astrologie, mais la ndenge la vision ya Nzambe so koti na kati to mona ke biloko kolia pona ndeko wana ezana ti idole na ye. Alléluia. Idole na ye ko biloko kolia. Idole na ye ko mwasi na yo. Idole na yo
ekokoma mobali na yo, idole na yo ekokoma pe bilamba. Tomona batu mingi bilamba ekomi neti idole na ye, mutandimi akufa nzala, mutandimi azanga mbongo, mutandimi famille na ye, bana na ye, mwasi na ye, bazanga biloko kolia na ndaku, mais kasi ye bilamba ifasomba bilamba. Akosomba bilamba oyo eza plus cher que salaire na ye. Salaire na ye kozala 1000 euros, 1000 livres, mais bilamba ndeko kosomba ekoma na 1500, ekoma na 2000. Alléluia. Libota na Nzambe, alléluia. Donc ndeko akomi kosomba biloko au-delà ya ba moyen na ye, etinda ye ke soki azangi akoma même na banzela ya mabe. Ndeko akokota même na ba boutique ayiba. Pourquoi? Parce que amesana kolata. Loko mbongo eza muke, moyen alata ezate esenga na ndeko soit ayiba. Soka koyiba te esenga na ndeko adefa. Nyonso la toomona nini mutu alingi bilamba koleka biloko nyonso. Bilamba ekomi neti idole na ye. Bilamba ekomi neti idolâtrie na vie na ye. Yango toomona na Bible nde totanga toza toujours na terme na biso l'idolâtrie dans le christianisme. Toomona christianisme liloba na Nzambe tant tozoya na ndako na Nzambe tant toza présence na ndako na Nzambe. Toomona la parole de Dieu et c'est sur la placité mais to remplacer liloba na Nzambe na biloko moti. Toomona lelo na kati ya église. Église est comme esika ya mode. Église est comme esika ya bilamba. Église est comme esika o. Tozo atteint la parole mouke, mais t'as la distraction est belle. Église est comme la place o ke bana nzambe, so azane lamba sikate, alors se sentir mal à l'aise pour aller na kati l'église. Parce que a omona compétition et bilamba et kotiti na kati na église. Compétition bilamba et banditi na basel na Nzambe et keiti na bandimi oyo komi ke bandeko kwa ye église aomona ke lokwa za na bilamba ko plata te place na ye na église ezaliti. Alléluia. Yeso zoloba ke tozui tradition to remplacer na liloba na ye. Abi vous avez rendu la parole de Dieu non effecte à cause de votre traduction. Tradition est remplacée liloba na Nzambe. Tradition est longoli liloba na Nzambe. To remplacer liloba na Nzambe na ba posa na biso nzoto. Tango to longola liloba na Nzambe, to tie ba posa na biso nzoto liboso, to tie ba biloko oyo eza ba idole na biso liboso et ko sepelisa Nzambe te. Et ko sepelisa Nzambe te, Nzambe lobi, ma maison sera appelée la maison de la prière. Je répète, ma maison sera appelée la maison de la prière. Ne faites pas de ma maison un trafic de brigands. Trafic de brigands, oh Yesu, a intitulé qui, oh Yesu, alobaki, par rapport à Batu, parce que côté kanakati na ndaku na Nzambe. Ndaku na Nzambe eze sur église te, mais ndaku na Nzambe eze sur sika ya prière te, ndaku na Nzambe ekomi esika o batu baza koya koteka. Ndaku na Nzambe ekomi trafic ya brigand. Ya ba brigand ndaku de mode, ndaku na Nzambe to baloli yango église ekomi église juste te, ndaku na Nzambe ekomi centre ya idolâtrie. Alléluia. Libota na Nzambe, alléluia. Ma maison sera appelée la maison de la prière. Ne faites pas de ma maison un trafic de brigands. En d'autres termes, ne faites pas de ma maison un centre d'idolâtrie. Idolâtrie est dans la kati na ndaku na Nzambe. Idolâtrie est dans la kati na bandaku ya ba chrétien. Place na Nzambe ezalité. Place na Nzambe to pesi Nzambe tamu. Ok, to remplacer liloba na Nzambe, to remplacer prière na makambo oyo bénéficier pour na ba bien na biso. Alléluia. Ce qui arriva au temps et va arriver les choses sur la table biso. Les gens mangeaient, les gens buvaient, ils baptisaient. Ils se mariaient et ils mariaient leurs enfants. Au vivre dans un souka,
to vivre na temps oyo mwana na mutu akomi na porte, to vivre na temps oyo ba prophétie biblique nyonso ezokende na okokisama, mais libota na Nzambe to na sommeil spirituel. Libota na Nzambe toza lancé na idolâtrie. Libota na Nzambe toza lancé na biloko na mokili. Ndeko na nga nazoyebisa bino eloko moko oyo eza très important. Liloba na Nzambe to changer yango te. Tokosala nyonso tokosala, mais liloba na Nzambe to changer yango te. Liloba na Nzambe ekokisama, nyonso oyo ekomama na Biblia ekokokisama. Ce qui arrivera au temps de Dieu, c'est ce qui va arriver au temps où nous sommes maintenant. Ndeko na nga yo na nga to ba tutobandi ambiance te. So to sala ambiance lelo yeba ke avant yo na nga to sala ambiance eza na bato ba sala ambiance na ta Noé. So yo na nga lelo to tonga ba building, to tonga ba flat, ce qui n'est pas aussi mauvais, il faut yeba ke na ta Noé susu bato ba bande ko tonga ba sala. Wala Bible mtela kisabiso. Bible etali sabiso ke bato ba bande ko tonga. Bato ba bande ko bala. So yo zo bala lelo ndeko na nga yeba ke libala oyo bali eza yo mutu liboso bandi ko bala. Libala oyo yo na nga to bala lelo eza biso bato to bandi libala te libala banda akala. Na teno wepe bato ba banda na bango bala. Nzamba pekisi bato ba bala te. Nazala bezo bande ko bo interpréter mabete. Nzamba pekisi biso to bala te. Nzamba pekisi biso to tonga te. Nzamba pekisi biso te. To planté, Nzamba pekisi biso te to luka mbongo, Nzamba pekisi biso makambo wana nyonso te. Mais babiloko wana nyonso, so ekomi kozwa place na Nzambe, wana de komi idolâtre. Alléluia. Libota na Nzambe, alléluia. Moïse, il tardait dans la montagne. Pendant que Moïse a ouvert la montagne, le peuple na Nzambe batelemi sur Vodor. Batelemi si Vodor, dans ce plateau, nous avons la Bible, le livre Exode. Nous sommes toujours sur l'idolâtrie dans l'église. Nous sommes en direct sur la planète www.planetebere.com. Site oyo pambolami, site oyo tozolanda ngo mokili mobimba. Nzambe akanisa Papa André. Pour la initiative kitoko oyo asali biso ngolu toleka. Na site oyo peuple na Nzambe bazali béni. Nous avons le livre Exode. Exode. Exode chapitre 32. Exode chapitre 32, à partir à verset 1. Et dans la lecture Moulay, c'est autant en dambo. Exode chapitre 32, verset 1. Nazo kitamale malembe. Le peuple voyant que Moïse tardait à descendre de la montagne, s'assembla autour d'Aaron et lui dit: allons, fais-nous un Dieu qui marche devant nous. Car c'est Moïse, cet homme qui nous a fait sortir du pays d'Égypte, nous ne savons ce qu'il est devenu. Aaron leur dit: ôtez les anneaux d'or qui sont aux oreilles de vos femmes, de vos fils et de vos filles, et apportez-les-moi. Et tout ôtèrent les anneaux d'or qui étaient à leurs oreilles. Et ils les apportèrent à Aaron. Il les reçut de leurs mains, jeta l'or dans un moule et fit un veau en fonte. Et il dit: Israël, voici ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays d'Égypte. Lorsqu'Aaron vit cela devant lui, et il s'écria: demain, il y aura des fêtes en honneur de l'Éternel. Nabandeli, alors oui, il y aura fête
en honneur de l'Éternel. Il y aura fête en honneur de l'Éternel. Alléluia. Mingi mingi, fête otobenga fête ya Nzambe, fête o bana na Nzambe to salisaka, o to kanisaka eza na honneur Nzambe, mais na honneur na Nzambe. To koi po bala, to bali, to sesi fête ya anniversaire ya bana na Nzambe. Fête anniversaire ya basali na Nzambe, libala, ya bana na Nzambe, libala, ya basali na Nzambe, mais kati na ba fête wana omona ke to kanisa kombo na Nzambe. To élever veau to élever idolâtrie, to s'incliner devant idole peut-être oyo zo mona. Yo kanisa ke idole oyo s'incliner, il faut aller liboso ekiko. Il faut aller liboso ya veau d'or. Pour moi, que oui, nga naza na idolâtre. Mais na fête oyo zo salisa. Na libala oyo zui, na fête ya libala na yo. Na fête ya anniversaire na yo, fête wana oyo salisa. Lokola Nzambe mutu aza élevé te, lokola kombo ya mutu ndeza élevé, obengisi monde ya ténèbres. On invite monde ya ténèbres na fête na yo ya libala. On invite monde ya ténèbres na fête na yo ya anniversaire à cause ya musique. Diki oyo zobeta, à cause ya mabina oyo zobina, à cause ya langage oyo zoko utiliser, à cause ya organisation ya fête wana, Nzambe aza wana te. Fête ya libala, fête ya anniversaire, to mona babi en honneur de l'Éternel. Mingi mingi to kanisa eza honneur ya Nzambe, mais eza honneur ya Nzambe te, eza honneur ya diable. Tant Nzambe aza élevé te, diable aza élevé, Nzambe akoki jamais ko sangana sika mona ténèbres. Bango la vision na bango, batelemisi vodo, balobi to sala feti na honneur ya Nzambe. Lelo to mona to bali to une église, to lobi ke église et bénir libala. Église et pamboli mais après service ya église, to mona ke batu bakoti na moti. Mokili e koti na kati ya libala, mokili e na kati ya fête anniversaire à travers musique, à travers masanga, à travers ambiance, à travers divertissement. Alléluia. Nous allons continuer la lecture. Si c'est Bible le dit, le lendemain, ils s'élevèrent de bon matin et ils offrirent de l'holocauste et des sacrifices d'action de grâce. Alléluia. Adomo na peuple na Nzambe basali pe ba sacrifice ya action de grâce. Ba pesi pe ba offrande, mais offrande ba opesa, ba kanti ba opesa pa Nzambe. Mais ba opesa pa Nzambe. Toyaka na église, toyaka na ndako na Nzambe, tozoyoka liloba na Nzambe, tosala ba sacrifice, topesa ba dîme, topesa ba offrande, mais offrande na biso na ba dîme na biso epesama na ndenge Nzambe asengi te. Epesama c'est le principe, on peut s'en Nzambe offrande, on peut s'en Nzambe ba dîme, mais tozo gumba mela Nzambe te, to gumbe mela ba idole. Le lendemain, ils se levèrent de bon matin et ils offrirent de l'holocauste et des sacrifices d'action de grâce. Dans la partie, le peuple s'assit pour manger et pour boire. Puis ils se levèrent pour se divertir. Surtout dans le livre 1 Corinthiens, tout le monde, apôtre Paul a eu connexion, a expliqué en bien. Alors, il y a un où il y a papa na bino ba telemaki, ba kei ko mela masanga, ba kei ko lia, ba kei na stage, pour ba kene ko se divertir et lancer bango na idolâtrie. Apôtre Paul a fait une précision dans le livre 1 Corinthiens. Alors, il dit que peuple wana batelemaki, batelemisi vodo, babeti miziki, balie, bameli, bakei kobina pour se divertir. Ndeko nanga, il faut faire très attention na ba fête. Na fête, na matanga, na terre ko sepela. Totika ko sepela na biso te eme mabiso na idolâtrie.
Parce que bana Israël, ko sepela o babane ko sepela, ko bina o babane ko bina, ko lia o babane ko lia, et même bango na présence dans Zambete, mais et même bango bagumba mel ya vodo. Vodo wana ezali na ka image bazo gumba mel na Zambete, mais ba gumba mel la diable en personne. Ndeko na ba festi to sala. Ba miziki to beta. To ko beta miziki tokoki kolia, tokoki kosepela, mais Bible le but sepela dans le Seigneur. Réjouissons-nous toujours dans le Seigneur. Et là on nyonso oto sala. Eza en dehors ya liloba na Nzambe, eza en dehors ya présence na Nzambe, peu importe beauté ya eloko wana to olakisa, eza ko la présence na Nzambe ti. Peuple na Nzambe ba telemi, peuple na Nzambe ba lié, peuple na Nzambe ba bini, Bible lui ba telemi pour pas qu'il ne se divertir. Apôtre Paul lui divertissement bango et memi bango la idolâtrie. Lelo idolâtrie ya yo na ngai. Eza mwasi oyo zwi. Eza mobali oyo zwi. Et musala oyo zwi. Musala oyo zwi. Ezo ko empêcher yo osalela Nzambe. Ndeko na ngai, tozala na Europe, tozala na Afrique, tozala na Asie, tozala na Océanie, la parole de Dieu ne changera pas. La parole de Dieu ne changera pas. Nzambe aza lolenge moko, lobi lelo pe libela na libela, et sa parole reste intacte. Oza moyembi, oza pasteur, oza ndeko Nzamba utilizaka, oza ndeko Nzamba pesa badon pour la édification du peuple de Dieu, pour la édification de l'église, yo okoma na obizi. Okoma na obizi, osala na musala, lundi ti dimanche. Lundi ti dimanche osala ndeko nanga, tala mbongo bien oyo salaka, au moins la paix qui va mutu na esengo te. Ndeko nanga kosala ebele eza signe ya prospérité te. Ndeko nanga kosala lundi ti dimanche ezali signe ya prospérité te. Yango osala mingi, tosala mingi, mais to gagner mukie. La Bible dit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait suivre d'aucun chagrin. Ndekolanga Nzambe ala posa ozonga na présence na ye. Ndekolanga Nzambe ala posa osala. Pour Bible dit que c'est lui qui ne travaille pas, qui ne mange pas non plus. Mais musala na yo ndeko e pa idole te. Musala na yo ezwa place na Nzambe te. Alléluia. Dibota Nzambe, alléluia. Et la vie d'un pèlerin. La vie d'un pèlerin est inspiration aux Nzambe à Pessingaï. Un pèlerin, pourquoi? Parce que Bissonio comme dans Nzambe, tout un voyage à pèlerinage. Tout un voyage à pèlerinage, il est sur le but de vivre dans Mokili Oyo, mais Mokili Oyo est à nous vivons dans ce monde, nous sommes dans ce monde, mais nous n'appartenons pas à ce monde. Nous sommes les étrangers. La version de la Pessévino, Bible dans le livre hébreu, chapitre 11, la version de la Pessévino, Bible Bini. Et le but est, obtenir besoin. Ils n'ont pas réussi ce qu'ils entendaient. Ils n'ont pas reçu leur promesse, mais bamoni yango na musika, pe ba saluer yango, bazo confesser que bazala ba étranger na sénamour. De kolanga Nzamba na besoin au confesser que bazala qui étranger na sénamour. Dans le livre Hébreu chapitre 11, verset 13 à 16, tout le monde a confession et héros de la foi. Il y a papa na biso na kondima, ba confesser que bazala ba étranger na sénamour.
Bible elobi ke ba promesse nyonso nzambe apesaka bango bazwi ba promesse wana te. Bible elobi me bamonaki yango, bamonaki yango, basalue yango na mosika, bakonfese ke baza baétranger sur la terre. Pe apôtre Pierre azotalisa biso na livre 1 Pierre chapitre 2 verset 11, alobi naza koexhorte bino comme baétranger pe bavoyageur sur la terre, botambola d'une manière digne dans le Seigneur. Sikoyo so na pèlerinage tovivre monde oyo, tozwa biloko nyonso oyo eza na monde oyo, tokozwa mabala, tokozwa nyonso, me biloko nyonso wana tokozwa ekola ngai ezwa esika na Nzambe. Tanke biloko wana nyonso ezozwa esika na Nzambe, ezokoma idole na biso. Tomona kaka ke togumbameli bikeko te, tomona kaka ke torendre culte moko biso ya ndenge nini, mais comportement na biso toabandone musala na Nzambe. Toremplace musala na Nzambe na ba propre intérêt na biso. Yango wana tokosala ebele tozwa te. Nzambe ana liloba na ye, Nzambe apesi biso ba révélation ebele. Par révélation nyonso toana ngo besoin et na kati ya liloba na Nzambe. Na livre ya AG aotalisa biso abi bosala ebele. Vous travaillez beaucoup mais bozozwa muke. Nzambe abi pourquoi bozozwa muke? Parce que ngai Nzambe na toboli poche na bino. Eza bandeko ebele o Nzambe atobola ba poche na bango. Yango na biso ndeko na ngai kosala lundi ti dimanche et ya signe ya prospérité. Nzambe ana besoin na yo, azoluka yo, na poste o apesa en église. Nzambe azana besoin na yo osalela ye. Nzambe ana besoin libala oyo apesi yo, libala wana ezala pona honneur na ye. Siko so yo zesu na tempo na Nzambe te, wana tempo na mwasi na yo. Wana tempo na mobali na yo, wana tempo na bana na yo, wana tempo na musala na yo. On attend pour la kotonga ozo tonga en Afrique, kotonga ozo tonga dans le monde entier, on attend pour Nzambe. Mais Nzambe talisi biso, o salama na ta Noé et salama pe na ta biso. Alléluia. Na ta Noé bazo bala, na ta na biso to bala. Na ta Noé babane kotonga, na ta na biso pe to tonga. Na ta Noé babane ko planter, na ta na biso pe tozo planter. Natan Noé babane ko balisa, natan na biso pe to balisa. Natan Noé babane ko mela masanga, natan na biso pe tozo mela masanga. Siko babilo ko la nyonso, batu babane ko sa natan Noé, bazala na tante pour Nzambe. Pendant que Noé babane ko tia bango liloba na Nzambe. Pendant que Noé babane ko avertir bango ndeni ba otambo. Pendant que Noé abana hôtel sabango ke baba pèlerin na sena moli. Pendant que Noé abana hôtel sabango baba étranger na sena moli. Baza ba voyageur na sena moli. Mokili oza bango te, bango ba s'imprégniaki na kati ya biloko moti. Et ça même distraction de ememi yo na ngai. Toza na temps Nzambe te, to na temps na liloba na Nzambe te, mais to na temps pour na biso moko. To na temps pour na ba famille na biso. To na temps pour la business na biso, mais toi attends pour Nzambe. Alléluia. Yango on parler sur l'idolâtrie dans le christianisme. Ba chrétien to continue na kati ya idolâtrie, mais to yeba te ke to na kati ya idolâtrie. Le quoi to zi place na Nzambe to pesi yango na batu. To zi place na Nzambe to pesi yango na biloko ya moti. To za na kati ya idolâtrie. Ndeko na ngai esika ozali so oza touché, Nzambe ana besoin ozongela ye. Nzambe ana besoin yo na nga tozongela amour oyo tozali nango mpona mosala na ye. Nzambe ana besoin yo na nga tozonga na kati na présence na ye. Nzambe ana besoin yo na nga toluka so elongi na ye makasi. Nzambe ana besoin yo na ngai tozala préparé mpona enlèvement. Nzambe ana besoin yo na ngai tozwa ndaku na ye comme ndaku ya prière, mais comme trafic ya babrigante. Alléluia. Ibota na Nzambe, alléluia. Il est le même Dieu. Il n'a pas changé. Liloba na Nzambe eza compliqué te.
liloba na nzambe eza simple, liloba na nzambe eza noir sur blanc, liloba na nzambe bayoka yango kaka te, liloba na nzambe batanga yango kaka te, mais liloba na nzambe batia yango en pratique. Totanga liloba na nzambe, toyoka liloba na nzambe ezo suffire te, mais liloba na nzambe esenga na biso totia yango en pratique. Ndeko na nga owa mo Kristo, ndeko na nga na parler sur ba païenté, na parler lelo sur ba chrétien, na parler sur ba chrétien o ba na église, ba chrétien o ba pesa bomo ina bango pa Yesu, ba chrétien oyo ba remplaçant nzambe na ba idole. Nzambe ana besoin na bino, nzambe ana besoin na bino bozonga na présence na ye. Nzambe ana besoin na biso nyonso to comprendre que toza la kati ya monde oyo, mais toza ya monde oyo. Nzambe ana besoin to comprendre que toza na pèlerinage. Nzambe ana besoin to comprendre que toza na tamuke ya ko vivre. Ndeko na tika na biso le romo. To ko vivre 100 ans. To ko vivre 200 ans. To ko vivre 300 ans. Tika na ebisa yo ela batu o ba vivraka. Nena ebiso soki yo na nga to bandi ambiance lelo, yeba ke ambiance biso to bandi yango. Ambiance bandaka. So yo na nga lelo to mela masanga, yeba ke yo te muto bandi ko mela masanga, ela batu ba mela masanga vayo. Ezala batu ba vivraka. Nzamba tika ba vivre tina ba 400 ans. Ela batu ba vivre ba koma na ba âge avancé. La Bible na tanga na mona muta vivre ba âge ya likolo makasi na kombo ya Metusalem. Ya livre la Genèse on Metusalem a koma na âge ya likolo makasi. Nzamba permettra ba tuba koma tina ba âge ba 600 ans. Mais lelo na tangu na biso oza mama mukolo okomi na 50 ans, okomi na 60 ans, okomi na 65 ans, mais on a posa teke babenga o mama ya 50 ans, wana posa ozonga jeune fille ya 20 ans. Wana posa olata bilamba ya bana mike, wana posa obima na bana mike, wana posa âge na batu baye bangote, ndeko langa ato bombi âge, suka okupaka. Ato zongi si âge sima, ye pake kimobangi ya kaka. Ata okosi biso âge na yo, ye bake ba rite e obima. Yeba ke elongi elakisa ke âge wana eza yote. Tokoki kozongisa âge sima, mais mokili ekende liboso, plus âge na biso epusana, plus mikolo ekende, plus Yesu akopusana mpona koya. Plus mikolo ekende liboso, plus mwana na moto aza kopusana mpona koya. Ndeko nanga posa ya mokili eza na eloko moko te. Ambiance ya mokili ekoapporte biso eloko moko te. Nzambe a besoin de vivre. Les dons les plus précieux que Dieu a donné à l'homme, c'est les dons de vie. Dans le Bible, bien, les dons les plus précieux que Dieu a donné à l'homme, c'est les dons de vie. Souffle de vie, on s'en peut sur la maille. Bon moro balingi sur vie éternelle, ezali don munene o Nzambe asala pona église. Kokota bokonzi na Nzambe, ko vivre na éternité, ezali don ya munene o Nzambe asala yo na ngai. Toko vivre na sena moi ndeko na nga 100 ans de na lobi 200 ans, 300 ans, mais na la besoin to tia na mutu na biso ke to za ba pèlerin na sena moi. Pèlerin na sena moi a vivre te le quoi batunyo so ba vivre. A vivre na sena moi mais a yeba ke mokili o eza ya biso. Mais si souvent to vivre, c'est comme si moi na sena moi awa, c'est comme si mokili o biso to vivre eza destination finale na biso. Na solola de komora française to banda ko sala na ye. Ai bisinga binga fana vivre au maximum. Nebiso yebi ke royaume na Nzambe existe. Kabi royaume na Nzambe existe raté, Nzambe peut existe raté. Yango nga na besoin de vivre au maximum parce que son a koufi match style.
na biso ndeko match esili te match ya solo eke bandane na lola bale oyo tobeta na se eza bale te match ya solo oyo ba match esili te mais match ya solo eke beta na éternité wana eza match oyo esilaka te bisengo oyo esilaka te bisengo ya libela na libela mutu oyo ayebi aza pèlerin mutu oyo ayebi aza voyageur mutu oyo ayebi aza étranger avivre na se na moi azoreconnaître ke nyonso na kozwa nyonso na kosala kasi mokili oyo eza ya ngai te mokili oyo eza ya ngai te na moleki nzela nzambe ana besoin nasalela ye nzambe ana besoin nabanga ye nzambe ana besoin nawumela na se na makolo na ye nzambe ana besoin namema baame ebele na présence na ye nzambe ana besoin nasalela ye avec fidélité nzambe ana besoin na adore ye nzambe ana besoin natia baidole nyonso pembeni natia ye na première position nzambe ana besoin à travers mateya ya lelo yo na nga tolongola baidole nyonso oyo etelemi liboso na biso to rendre nzambe culte agréable to rendre nzambe culte oyo eza réservé na ye to rendre nzambe culte avec révérence to rendre nzambe culte oyo eza réservé na ye mpe na ye moko to vivre te na se na moi c'est comme si na se na moi eza destination na biso finale nalongo bosana te ndeko nanga moto partage na ye natunie na bi mponi biso basali na nzambe toyeyaka royaume na nzambe te aloba na nga réponse mo ti lelo emarka ngai réponse ndeko apesa ngai ti lelo réponse ndeko apesa ngai etikala ngai na motema ti lelo réponse ndeko apesa ngai emarka ngai ti lelo réponse ndeko apesa ngai epesa ngai enseignement monene alobi mosali na nzambe so basali na nzambe tozoteya royaume na nzambe te eza parce que tokanisa royaume na nzambe te topansaka na biso na yango te topansaka na biloko ya mokili yango toteyaka biloko ya mokili abi et l'homme transmet ce qu'il pense abi so mutu aoraisonne eloko wana te akoyi jamais kolobela nango so mutu lelo akanisi ke fona lia fumbwa aobimaki asomi fumbwa alambi fumbwa mais so mutu na mutu na ye aoraisonne ke nga soso naliaka na nga soso te ou bien soso nalingaka na nga soso te aomona soso aokipe yango te aobeta mpe masolo ya soso te abi toteyaka royaume ya nzambe te parce que topansaka na royaume ya nzambe te topense na biloko ya mokili il faut nabala il faut nabota il faut natonga il faut nabalisa il faut nasomba il faut nateka lokola topense toujours ebiloko wana eya semence oyo eza kati na biso yango wana mpe totransmettre ndeko wana apesanga enseignement monene ndeko na ngai eza na esengo oyo eleki esengo oyo tomona na royaume na nzambe te ndeko na ngai na contre biloko ya mokili te biso nyonso na se na moi towana posa yango mpo tovivre mais nana besoin tocomprendre ka eloko moko boye nana besoin tososolaka biloko nyonso oyo biso tokozwa e empêche biso te tosalela nzambe biloko nyonso oyo biso tozwa e empêche biso te ke nzambe azwa première place lisusu te naza na besoin kaka biloko oyo nyonso tozwa biloko oyo nyonso nzambe aopesa biso topesa ye première position nzambe ana besoin ya première position nzambe ana besoin tolongola baidole nyonso totia pembeni totia ye na première position ndeko na nga voilà message nzambe apesaki biso mokolo lelo voilà message nzambe atiaki biso ya cœur topartage lelo tozocontinue toujours na message oyo nana besoin esika oyo ozali esika oyo ozali esika nyonso oyo ozolanda biso esika nyonso oyo ozolanda www.planetebere.com esika nyonso ezwami yo so oza touché na message oyo ndeko na ngai nana besoin eloka liboso osala prière oyo
Là, on a besoin de prière dans Oyo au Sala. C'est la prière et repentance. Prière et repentance Oyo au Sala. Et ça, on reconnaître que Nzambe a sous la première position à place na haute. On reconnaître que Baïdole Belé était les na bomo na yo, na église na yo, na ndaku na yo, oyo place na Nzambe. Nzambe a besoin na yo na ngai. Nzambe a besoin de salela ye. Nzambe a besoin de louer, Nzambe a besoin de zongi la première amour. Et si quelqu'un est joué mieux de pour la prière et la repentance, on a besoin quand on répète prière ou après ngai. Et si quelqu'un est joué mieux, mon livre Nzambe est capable à toucher et si que joué mieux. Mon livre Nzambe a besoin à changer mon thème na yo. Mon livre Nzambe a besoin à me mailler na parfaite adoration. Molimo Nzambe a besoin à me mailler parmi les adorateurs au Nzambe Azakoluka. La Bible dit que Dieu recherche les vrais adorateurs. Les adorateurs qui adoreront le Père en esprit et en vérité. Ndekonanga esi kaka ezwami yo. Nana besoin on va répéter prière au après ngai. Olobi Seigneur Jésus-Christ. Na pesi merci pour la liloba na yo ki na poko na lelo. Na se retrouver na kati ya message oyo. Na sosoli ete na tia yo na dernière place na bomo itangai. Ete na bosana ki ke yo nde okufela na ekulusu. Na sosoli ete libala na ngai, bana na ngai bazwa place na yo. Na sosoli ete mombongo na ngai, babil business na ngai, mosala na ngai ezwa place na yo. Papa na ye epai na yo. Yo le bien c'est celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et les laisse obtient miséricorde. Papa na beleli miséricorde na na bomo na ngai. Papa na bengi na bomo na ngai o transformer bomo na ngai. O sala ngai adorateur pe adoratrice oyo oza oluka. Na tambola sembo na honorer kombo na yo. Na pesa autant on sur première position. Pambola ma libela na libela Nzambe o akela likolo na se. Na pesa yo merci. Pour na ko renouveler alliance oyo yanga na yo. Pour na ko zongisa ngai na se na makolo na yo. Na pesa yo merci. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, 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 amen.